passé. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Charlie. Lisolo ya So ovanda ngai po ozwi pati ata makoto bata yo moko. Ye Julio, naseni ya na ngai. Namonaka kasi ti. Eh, mpona nini yango? Eloko nini omona makolo naza kuna cycliste na se. Ayebiki nga kokanga ovanda makolo na se te. Oh. Boni DJ One. Eh, DJ One eza bien. Ye Julio atune ngai yo, ngai esenga bi bafete yango dj solise ya gilio eza nini o oh, ça va problème eza te sa grand frère naza calme kala te mikolo whatsapp iko kimi na koyamba na koyamba biso ozotindi message badongola badongola message na whatsapp wana na badongola biso na eshenge ti eze ah nameka na obeta na eshenge mwa tolo obengi nansi karla te ah Eh, otouche mpe vraiment bien. Eh, ye asololaka fo benga ye parce que mwa mwasi anasola bien oyebi jour wana nabengaki esinga kuta biso ava problème eza te kala te asalela masolo mobe mais esinga masolo wana osala yango asala yango mpa gento manito atinda nga parti ya luanda comme ça bayeli nga ngo donc gento manito kala te oyelanga biloko fete donc nozala nanga bien ofete bien makasi nga de nazali ya kosepela bikenda na champagne atianga mwa 50 mona wester tituki ozwa ya julio tituki ozwa te ya julio esa nini julio papa ya buyisimisa papa yaya tindi nazali na eloko ya kukutinda obi eloko namoni pasi pa Eh, wana ikoma wapi papa eh, eza nini machine à laver nazoyiba te soki bisali fulu e soki bisali soki machine à laver soki nini yango je ne comprends même pas nasumbi osombi ah osombi yo moya nini so eza nini eske ezalaka moto akosomba eloko ayeba te ya gilio e papa asomba eloko ayebi te so eza nini nazoyeba te ekoki kozala fulu bakabelaki ngai mbongo moko boye nalobi te nasomba Mais faut que non pas yaya te mosusu yaya alinga atia ngo ta na voiture ye otika yo mo ozosouffrir boye vraiment ati otala melo eh faut que non pas yaya nakenda kotika epai yaya bongo esani ina palasi ezali te kuna ndako ezali moke papa oyo ozomema bakilo boye vraiment yaya kotika omema bakilo boye fatindo ata na zilio papa meme eloko oyo te na ndako ah, na memongo ndeni papa ata yaya na bino atuni papa asumbi eloko moko boye bulu basumbi eloko te ya meloka eh. sikoyo eske eza sens papa yo kosomba eloko yo moto abengisa yo kuna eza grande terre soki eloko nyonso tozosala fo azala au courant nango parce que melor ayebi te yo osombi eloko e maintenant olobaki bayebisi te par rapport à quoi likanisi oyo ebimisi oyo ezala mbala noyo esuka soki ozoloba masolo na yo mabe alobi eloko ya mabe eh. koma ngai eloko ngai nasumi na mbongo na nga nakende kotya na ndako awa te selo otinga mpa ya meloko te nango a sikoyo koya nango a eza yango problème te mais ntango asombi eloko alinga aya nango afakesa te ya meloko alukela ata transport pour ke akoma nango a na bakilo eloko yango ndenge eza eza esika te mikolo elukula kuna aza nde nini papa opesi biso sango ya yaya te eloko te azali bien akomi kobwaka basoi nayebi te soki kozala mbala na ngai ya suka naye na eloko ya kilonayebi eloko oye monene mpe amelure elingi we ofandaki ata nde ozalaki kai nazoya kozonga bozela naselisa papa koya te bosanani biloko Papa, eh. Papa. Papa. Papa, esimbi yo bonjour. Bonjour esimbi yo. Téléphone na téléphone na Charlie. Papa. Téléphone. Papa, eh, oui bité papa. Jack Manito oya. Oya ya. Oh, Luanda. Oya français na yo. Oya. Ya solo. Eh. Gente Manito, aya ko. Papa yo to balise. Bon, ngai nazongi kuna te. Ozongi kuna. Nazongi pa ya na bino. Yeta papa. Makambo nani sili te. Yesa melora. Bafeti yango le 24. Eh, lobi Noël. Lobi Noël. Eh? Papa tiki biso te moloko te papa. Oh, ebongo ngai deja na ye. Non na ye te soki na ye boye nakoyela bino eloko. Ezali te. Mais eloko nayebisi bino. Ah. Na bendi surtout yo na bendi yo matoi. Soki kaka yeye na bino atuni yo papa asumbi eloko moko boye. Moto aluba eloko te nasumbi biloko te. Ngai nazongi na Mais papa c'est suspect. C'est suspect. C'est suspect. Boloba mpo na nini ezali ngai nasumi na mbongo nasumi na mbongo na ngai oyoki oyoki sharili ngai nazongi na konzie naza nanu mpa ye na konzie wana ifo elinga ngai kodia oyebi na ndako wana nani mwana ya mobali lokola ayokaki meliore abingisa ngai ye mpe ayoka ndenge wana abingisa tata na ye tozali mibale kuna ah. ngai na tata ya mobali azali kuna na ngai ye azali monene koleka ngai ye aleki ngai na monene. Nazozonga, nazozela peli moko boye ya ya boyika. Boyika wapi? Boyika moko boye azali na Stemai. Stemai. Papa oyebi? Akasi. Stemai. Boyika. Wapi? Aza Na États-Unis. Na États-Unis. États-Unis, États-Unis. Azodila o papa, biso kotoyi madidi fort ngai nalobi. Okabelanga ye te. Eh, Aba nabosani. Nasala nini? Nabosani te. Yo odi okomi okoma ndomba. Pardon. Papa ke malamu eh? Azodila madidi ngai nalobi biso kotoyi Madidi. moi. Ngai nalobi sala nanu mokolo oyo ya soki moi esili kotoyi uzonga palasi na bino. Papa ke malamu. Nakei na congé. Eh. Papa pesa Turo soki science ezali, soki bakabi nga mbongo nakoki koya na congélateur. Eh. Kabo benga voice ya ya tiko uti. Ndenge nini otika nga? Ya tiko na mutuka. Zoba. Ya ezala na mutuka. Loba Papa bena. Eloko ni papa ino. Nga na oyeba ta source eloko yango te. Soki eza nini? Akoya na bombe na ndako kaka boye brise. Eloko moto asombi ayebi eloko eza so eza nini. Ezalaka te, ezalaka te, c'est du bon. Donc, je sais pas, ndako na nga ekomi toza ba jeune, toza na posa tosa sortir. Biloko na osomba na ndako, oyebi te tosomba mpo na mbongo. Bakatisa lokola. Na foudre. Donc ndako na nga ekomi nango ndako moko bayiba. Nga nayebisaki yo ke eza leki na yo moto azwaka biloko na ndako. Eza normal te, micro na chauffelako biloko. Nakolamba, nalamba déjà depuis ntongo. Na pokwa na chauffelo biloko na Micro. micro. Oui, micro. Ebongi. Balobi kombo na L'autre fois awa. Azoloba micro. Na ndako. Micro wana eza. Ah. Oyo ya bamusicien. Chérie, nayebisaki yo bien ke Micro. eza la foudre moto azozwa biloko. Micro ni moni eloko moko boye ifanda place wana ya pembe. Ah, oyo. Oyo batumbelaka la mer. Eh, eloko wana. Yango ebongi. Siko nani azoyiba? Nani azoyiba? Foudre, foudre. Obuti mwana, obuti mwana, me obuti La foudre mutima. bani na ye bazoloba. Foudre. Donc ekoma nde biloko ebungaka, ndako ekoma ndako moko lokola ndako miyibi. Normal te, eza normal Okotika eloko na mesa te, il faut bunga. Eza normal te na ndako biloko ebanda obunga boye. Micro na eloko ya monene bongo. Soki montre ebungaki, montre ya moke bongo, micro na eloko ya monene. Mais en plus, Bakozwa yango to dépassé mbongo, papa. En tout cas. Nazoyeba te, papa. Papa. Donc, Normal te. c'est pas normal. Eza normal te, ezalaka te. Ndenge bozoloba ndenge wana ezosala biso bipage, biso batata ezobima lokola na biso batata. Te papa, bino te, eza la foudre. La foudre micro wana mobanga somba yango de façon ke so awuti mosala aye akuti biloko ya moto natieli yango wana alie directement. Ezalaka siele. Nzambe alola. Papa. Ezalaka siele. Nga ali naomona na ndako, naobenga vie na ngai ye edi aoya na ndako. Normalement. Non, edingwe efai na ndako, c'est pas normal. Obenga nani? Nabenga edingwe, ça c'est pas normal. Tala moto adingi evinga auya kokotila bino bakayama bino Papa. ndako. Te papa, eza normal te biloko ebanda obunga boye na Mama, ndako. mama. Mpe tooloba la foudre afai ne na Mama, ndako, chéri. papa. Quelle Mama, politesse. mama. Papa, la foudre afai ne na ndako, chéri. Ozonganga liboso bakamalani na yo, ozonganga liboso mobali na yo oyo ayibi nzitu na yo. Yo respect ezali te. Ngoma tata abuti nga koku na ye ekomune mboba nga yo nakamati nkombo ya koko abuti mboma. Sikoyo nayibi te koya ovanda mpa na yo, respect ezali te. Papa, Nde na nyonso te. bakanga biso bamiyibi. Papa, non, bakanga papa. foudre. Foudre. Papa. Foudre. Tokangi Foudre. Papa. Papa, papa, excusez, tokangi bino. Foudre. Tokangi bino miyibi te papa. Eza kaka ke biloko ezobunga na ndako. Mobali na nga adepasa. Nani azoyiba? Eza bunga mpa na yo, nani azoyiba? Foudre. Foudre. Obenga tata nakuti foudre moto azoyiba. Ozolongola foudre, olongoli foudre, olongoli yo seke ngai tala na Nga natangi kombo na yo. Papa nayibalaka te. La foudre. Papa nayibalaka te. Na biloko nyonso ebonga nde mona bakanga nga La foudre. Bapuku mpe bakoyiba, bakoyiba te, bapuku bakoyiba. Naolisa eloko moko. Mboma. Oyo eza ndako na nga. Omoni yo, soki oyibi eloko, oki omeli badiamba na yo, oyo olali wana, otie loboko na kati. Tala, nga papa aliri oyo tozokende, edingo oya na ndako. Edingo oza papa, papa, edingo oya na ndako. Mboma. Mboma. Pekisa mwana. Mboma. Binga nani? Edingo efaya? Mais oui. Edingo efaya? Mboma. Papa. Olingi obinga nani? Nabenga edingwe. Sikoyo ntango edingwe mbongo ezobunga na ndako na ye abingaka yo kende oyeba nani ayibaka. Chéri, atindeli nga mbongo pa RDC artiste azovalorize baartiste. Atindeli nga mbongo ebi ke nazwi yango natie likolo ya motu ya mbetu. Imagine toi, donc bayibi yango, bayibi ti likolo ya mbetu, mais eleki na ndako oyo eza normal te. Mama. Soki ndenge tobinga kopo. Papa, nga na mambo ebele oloba te. Bozwa solution mpona la foudre. Soki kaka biloko oyo continue, tokufa. Parce que trop c'est trop. Biso toa Non bajeune. chéri, Donc toa bajeune. chéri, eza kutu te moto akufa, mais eza ke la foudre ndako na ngai parce que faut tozala lese na ndako na biso. Toza ba jeune couple, eza normal te, eza normal te. Oui, eza normal te. Futre babingani yo, babingani tata Pierre azoyebisa Yesu tokende na biso na mai ya Jordan. Futre tulunga na mai ya Jordan, tuyepa mboma mboma alobi tulunga mpa na ye. Sikoyo tuluba tokenda pa ya nani oyo oyiba te? Tokenda pa nani otika moyibi? Bayebisi natikala ala Paris. Oyiba te. Bayebisi tinete mapambo na Londres nga na oyiba. Gafo yasimi ngo nga nayibaka, osali réputation nanga boye bwani. Kuna bakoti mayanzidi, kuna bakoti mayanzi. Papa Deba, ndelo ezali awa. Babenga papa Adeba te. Adeba abota yo te, boye abota yo. Ata botanga te, me bana. Adeba aleka koto biloko mosusu, okendaka koluka biloko boye, moto atemi na baza na bango. Biso mpe tojanola biso bato koni boye, ongaka mpe kosonga na ngai boye. Kolanda bango te, oyo na bien, namoni eza kitoko, mona olata yango bien. Te mare, mpo na yo, mpo na yo, pesa kaka oyo lo te 5000. Te oyo te, oyo mo te concorde. Lia na ngai. Ombuye boye nde oyo 5000 kaka pamba se. Moins cher hein. Ojaa kota mpe bakulela te, mama. Te, oyo concorde na oyo. Mama, mama, pesanga 10 000. Oyo te, nepaka 10 000. Ojaa kobanga, ojaa kolanda concordance. Te, oyo. Bayongo te ta mama. Mare, nini nini? Boma na ona biso okotuna ngai yoko nini na nini? Client na ngai malemi, ngai nabengaki, ngai nabengaki ye. Papa alia, yo moko loba te, yo moko loba, yo moko loba malembe, yo ye moko, ye yo aloba, ye moko ye yo aloba balia. Bamano nini? Bamano nini? Ozowinga nini? Okosuka, tika tosala nini? Sur yo memela bango ya biloko basombaki, nasengaki biloko te, papa lia. Sesidi, tika nayili libomolo, tika libomolo. Asi bayebisi yo vérité, tata. Yo bauti. Tika libomolo. Wana te. Metenga zoro ba ye pari mono. Ozoka te ye pari mono. Babalola ngai kombo mosusu, bapisa ngai kombo. Bonsoir, bonsoir. Nyonso kaka bowelela kaka. Omoni no oyo batricage me babeta tricage. Obimisi na ma na mai ebimi couleur fobor. Kare bolukaka mondelo. Olongola yango na epingle, boyoka. Osambwa. Sani kuma nani olingi osangana nango? Liyanzi wana ozotanga, naza camarade ya tata na yo te, naza mpe camarade ya mama na oyo abuti yo te, naza mpe camarade ya bato oyo ofandi na bango wana pasi wana te. Nayibi bango te, bango mpe bayibi ngai te, toyibani. Ngai nakoki kofinga ata moke te. Balia bauti kolongola liyanzi awa na mikolo ya kombo na yo te, yo ozalaki te, nalobi na yo te, papa. Etali yo, tata. Dimomala. Zuda monoko na me bokozwa tete nyonso, olongola liyanzi na epingle. Komona eza bomolo. Ozobebisa kombo mwasi ya motu, ozotenga lokola ekota. Tusona, nazokende eza tusona 15 000, oyo apesa 10 000, oyo apesa 7 000. Sala masini esali combien? Eloko yango naja komona basi basalela yango. Basali te. Eza ya kosalela tata, tata. Mama, moto abandi osala yango eza kinzenga, me nabutuli ye yango kinzenga, moto abandi osala. Salela mpe makasi. Ça va papa, lokola toza mibali, tosolola entre biso na biso, toza mibali. Ngai na mbongo oyo osenga awa, ntuka eloko nyonso basaka bato fo kosala mwa kakole. Kasi luba te. Oyo naza nango ya moke nakoki kozala mpona oyo nalingi napesa yo lokola 3000, napesi yo 3000, oyo napesi yo 2000, epo esala lokola 5000. Ngai nakobakisela oyo olobaki 7000. Oyo nalibi 7000, oyo nalibi 10 000, oyo nalibi, oyo nalibi combien? Oyo olobaki 8000, 15 000. Kasi akonga nalobi boye, mobali asaka koli te. Ye olobi Ngai combien? nabakisi oyo misakisa. 1500. Bon, tosala boye, bino mbali lukamata oyo oyo bango bakamata. Tata, boni kosomanya bato boye? Ngai, biso na bango kuna toja na ndelu na katikati, toja komona ndelu wana. Biso na bango toza na Nani nani? Dibomala, dibomala. Bomoro. Bomolo, soki mpo bakisi ata mama bomolo ekosala nga suzar. Mama dibomala, mama dibomala, mbongo ozopesa eza moke. Pesanga 10 000, bango bakama. Nani? Ndeko na ngai. Yoza nani? Kamata oyo. Oti oswanisanga ati mpe. Edimbisa. Oti oswanisanga ati. Tena sa kamata. Ya moke ezali awa. Ngai nalinga napeye babiloko na prix ya bien. Tala mesa na biso eza ebele mpo tosomba. Oyo papa. Okebaka ta Polina na ma Polina. Pusana boye. Oyo nazopesa yo, oyo eza mbongo. Kutu moto azotindela nga mbongo eza mwana na nga aza na Zikabe, la Banque Populaire. Zikabe. Baza na basandri tienzambe. La Banque Populaire. Zikabe, la Banque Populaire. Aza cousin na ngai. Bango bazalaka mingi na petit na ngai. Zikabe wana azotanga aza cousin na ngai. Oyibi ye. Oyebi mpe nani mwana na ngai, Stemai Boyka. Stemai Boyka. Stemai Boyka. Ye aza na États-Unis. Cousin na ngai. Oh. Akasi aza na États-Unis. Soki tozala bacousin. Vraiment, nasepeli makasi. Opisaki kuna na biso yo nini? Bomoro sisa bongo ya bo. Naza kosisa. Loba, dibomala, loba. Biloko mosusu ezalaka soki oyo omoni mobali. Oyebi lela mosusu kusu mobali wana ozolanda opesa yo nini? Pesa ngai nini? Ozotala. Yango makambo nazala koloba te. Soki omoni aza na mesa, kopusa na pembeni te, bingaka ngai te na bosika mapapa. Ozosala makambo azoyiba te. Oyokende olingako mingi, pesa 1500, olobi 1500. Bongo eloko nini oza kosimba ngai na nzoto? Oza komona kolo établissement te. Papa. Ata Arsène Mpongo basimbaka ngai boye te. Ntango ozoya na esika moto ozolinga mwasi ya moto, ozokata so ntina. Alingi ngai te, ayeba. Tanga olingi nasambusa, olingi nasambusa. Kopesa ngai 7000 na eloko oyo, 7000 oyo ngai na Déjà, ntango osali boye, eza déjà marché noir. Ne marché noir atili kozalaki 100 dollar, okotika yango na 10 dollar. Eza ndenge wana. Biloko tozali, biloko mpe tozali na Natia eloko mpenza. Ezosomba. Natali ndenge ezala kopese na kiti no esi etoboki toboki boye. Tata. Nana atekeli bino eloko? Ah, papa, bango wana etali yo. Eza eloko yo okuti bazoteka. Soki oza na poso osomba, opesi mbongo, tosombe, totekeli yo pe. Eza eloko moko malamu, eh. Ekubani lokola na eloko na ngai moko boye, me nakanaka nakamata ntango wana nano ekamata ngai te. Oja mpenza. Sikoyo bulubi nini kasi? Oja Bulubi nini? Oja mpenza mobali. Mamalia, mamalia, mamalia. Eza na seti. Yaka boye, yaka boye. Papa Dia. Yaka boye, oyo bamoni te, mais baboka bien ah. Ah, Riandi. Riandi, eh? Ah, Ozoka kuna. Oyo eloko ya dia, eloko ya Mediola. Papa, loba oyo bandaki koluka ngo vraiment makasi. Dia. Oh papa, yo ozoteka kiti na yo kuna, tika kiti. Omoni ngai azoteka kiti. Ozoteka kiti na yo. Omoni ngai azoteka kiti. Papa. Qualité vraiment. Kasi lia yaka mpe na ndako koto moko wana toza pesa ya pesi bapesi. Mama, ya na mesa te, na mesa koto. Oyo dia, oh, mama, mama. Ngai moto apesi mpe natekela ye. Na Boyebani. Nikoli asumisi alobi kende otekela yango bamesa. Yo ozoteka kiti ya ndako. Papa, Yo ezali ya ndako. Olongo wana kiti ya ndako, yo bizoteka biloko ye. Nikoli mwana nokomuna ezaka. Malembe. Ibongo mwana mwana ikumuna ezalaka Mediola. Mediola zina ngai nazokenda. Fali aza aza client na ngai. Yo oteki kiti kuna nani? Seke iloko nini natekeli bino? Seke iloko euti wapi oyo? Papa, nazo comprendre. Seke yo na ye boyebani, boyebani na ye. Omoni ndenge omoni ye boye, tufa na ndako moko. Ye azali tata ya mwana ya mobali, ngai nazali tata ya mwana ya mwasi. Mwana na ngai akomune Mediola. Mama na ngai. Bon, tuzufa na ndako moko, biloko ezokunga, ezoyiba na place, ezokenda te. Ngai azali tata ya mobali, ye azali tata ya mwasi. Siko ngai naye nani aza moyibi ayi koteka Papa. kiti? Yo yo koteka. Nakotala Ngai bien. moto apesi ngai natekela ye. Marembe, Nani apesi? marembe, Nani apesi? marembe papa. Nakotala bien. Osilisa biloko ya Soki ndako, natali mwana na yo, bango natali moko. yo na papa oyo, eloko bozosala vraiment boza facilement miyibi. Aza moyibi. Aza te. Oza moyibi. Soki Oza leta ye ba marembe, voleur. donc soki leta aya kokanga na yo na ye na biso na mwasi oyo nanga mpamba te, toza Biso koka toza kosomba baresele. baresele. Biso te. Jesi, Te, biso Jesi, te. mbala ya combien tata atekeli bino biloko? Père, ye atekeli biso une fois seulement. Epa na bango atekeli bango deux fois. Deux fois, deux fois. Atekeli biso mbala mibale. Ateki mbala mibale boye. Ateki mbala mibale. Ozalaka monoko makasi. Ibongo nga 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 nateki mbala ya combien? Yo déjà. Yo teki pe deux fois. Bon, tuteki biso mbala yaka. Yaka. Donc baza to batekela biso biloko moyibi. Yo uteki mbala. Ika ba ya koyoka biso. Ah ah, oyibi ah Nzambe, mwa ndenge Nzambe asalaka. Alobi te nakobumba bino te bino mbali fo bolakisana yo oyibaka na ndenge na yo ngai bino yibaka sokoloba kasi yo oteki mbala ngai nakende oyiba pa epa bos sibu mutombo te nakende oyiba na ndako ya mwasi sibu nani sibu mutombo yo oyibi ye nayibi ye oyibi sibu mutombo cousin na ngai cousin na yo asali cousin na ngai mwana tata mwasi tata mama abuti ye ye anani moto asuka ibongo nani ibongo nani meti noir oh. azali kadeti ti kadeti buta mama na mwana ya liboso kasi ti ye ntango mama abuti abuti ye simalandioyebi pascaline pascaline atekaka mbisi ya okauka atekaka mpi bepisi nakoki koyiba yo atekaka na kasi tala nalobi kenta mosika te biso mbaye tozali bamoyibi mwana wana la faudre bazokusela ye makambo ngambo apamba ozoyiba lelo nyonso tuka mokolo wana ndenge tofandaka wana yo na motima noyibaka koyibaka ngabi nayibaka te ngai oyo banoluka mokolo wana ngai nakamati mbongo wana sikoyo eloko oyo batumba basusu nde nakamati te basusu ezali ngai eloko wana ezali nga eloko ya ciel mokolo nayibaka oyibi eloko ya ciel oza moyibi yo ozali moyibi ozali moyibi yiba moto afunda moninga te yo ozoyiba na konde ya mwana na yo ngai mpe nazoyiba na konde mwana na ngai mbadi fute azomema ngambo ya pamba aza moyibi fute wana ngai nalasa ba moyibi te ngai naza moyibi te bana ngai mpe baza moyibi te mboma aza moyibi te fute aza moyibi te bongo yo ngai nakamata yango epa na yo awi ndongo wana Dia. Oh, kamata oyo. Kenda tala. Inga ndako isili. Buyi bakokanga biso avant. Bumbisa epai ya bavoisin. Mane, ndako etikali esitade. Esitade. Tala, kamata oyo. Wapi yo? Kenda oyo ezali demi saki. Okamati wana? Eh, nakamati yango. Kamata oyo nazotala te yo oyibi palesi kobomba kamata iya ozali wana kamata oyo kamata kaka iya nazali nazoyiba ikomi deja 15 biloko lelo tokonyokola bango kaka ndenge nalubi tozonyokola bango ya konyokola basaka papa biloko ekende wapi ngai te yo te nini aza na kati papa mboma papa aza na kati donc si je comprends bien bozoyiba biloko c'est ça bon nani moyibi aza na kati moyibi nani aza na kati ça va ngai te merci papa moni eloko osalinga merci tala akamati kutu papa tala azwi lipapa atinga na kati papa esi atinga kamata kamata oyo yo kamataka nyonso kamataka tia mopanzi lelo biloko tozosala bango bakoyo bazosakana na biso bango bayibi biso batiaka mbongo bango mbali ale biso nde bamelisaka biso supu kanta oyo wana nini koye wana papa eh. ah, mama tika diya ya koyamba ko ibi bien tozopangusa ndako biso tika baje nazopangusa ndako wapi loki ezali wapi diya ezali tuna yo te depuis ka bino bomo topesa bino bajour apangisa ndako depuis quand depuis quand yokoma apangisa ndako merci papa kasi yango eloko nazoloba merci simboko mokongo non papa merci eza tuna yo te eza tuna merci na remercie bino donc pendant tout ce temps babiloko toluka awa de moyibi papa kotia papa nanga na buzoba te papa mboma koluka na moyibi te ozoluka moyibi pwani okangi ye yeyo papa akangi na papa Oza moyibi. Chéri, soki oloba papa na nga aza moyibi. Mais yango, ba preuve yango. Olingo ba papa na nga nda moyibi. Omoni te ke Mais ye nani tokuta oyibi. Eza clair ke baza bango mibale miyibi. Eza clair. Eza clair. Kutala miyibi te. Kosala na nga te. Olingo exagéré. Wana ezali exagération. Oza tanga miyibi. La foudre yaka. Oza tanga miyibi. Azali wa. Naza miyibi. La foudre. Leki na ngai. Wana oza ndenge okota na. Papa, te kosa koyeba kosala semblant te. Po yo mpe ozwa biloko. Papa, tika na makele la foudre. La foudre. Azolala. La foudre lamuka non te. Foudre, foudre. Ozaka miyibi te. Tukangi miyibi amonani. Tukangi. Na yo mpe moyibi. Papa, na yo mpe moyibi. La foudre. Tala. La foudre. Frère Jésus. Biloko biso tobimaki te. Natiki nini na ndako. Na retour na ngai nakokota awa. Nazomona papa libanda. Papa ngonga aobimisa biloko aopesaka ye akende kotia ngo mopanzi. Eke baoloba mpe tokosilisa biloko nyonso na ndako. Bolobi yango yo ozali na kati olobi bakoya kokuta eloko te toobimisa biloko nyonso. Mpona nini makambo ya soni eza bino mibale ye azobimisa yo ozosusuta libanda makambo ya soni nabenga no bano na ndako nazobenga ayebisi nga alobi papa yozala libanda napesa biloko oyo obimisela nga na bana. Alo Shasha, tema immigré. Shasha, tika na mosala ozosala, yaka nanu awa, yaka noki. Oyebi ke si toluka biloko na ndako, yaka. Papa moyibi, Shasha, papa moyibi, papa sisanga biloko na ndako, makambo ya soni. Ye azoloba. Ok, d'accord. Azoloba nga butu na ye mama nani, mama libomolo, mama libomolo. Aza nani? Azali na mobali na ye atepa. Tuna ye soki azali nani. Papa. So mama, so mama. Mama libomolo. Mama libomolo aza nani? Yoka na kombo, yoka na Aza nani, papa? Mama libomolo. Batekaka bango bali. Shasha, makambo ya soni. Oyebi nini, papa? Papa azokoyiba na ndako, na ndako na nga libala. Shasha, okoimagine ndako biloko esili, tobimi na ngai na meliora, toye tokuta bango bazozwa papa, papa na kati, papa koto libanda, ye azwaka biloko apesaka ye akenda mpe baloba na monoko nini. Ayebisi nga nabimisa biloko. Papa, yo moto otinda papa. Non, papa na bino nde moto atindaka papa. Ye moto azotinda ngai. Nga nde otinda papa. Lela tuna bino, micro on ekenda wapi? Oboni so boloba bien, bapaka na okokisa bino micro on nino eshofaka biloko ya pembe, eza lokola four ya micro on. Shasha, eloko wana papa aloba na nga songe. Namema ngambo na papa leke bana nga likolo bana nga moyibi. Papa, eloko yango soki nini, papa? Papa, poni okosanga mwana mwasi boye na libala esika nga na baleli, okosala yango papa. Bakonge yango oyaki nde boyibaka. Tata na bino ayibi miko wana. Yo nde moto olakisi ye, papa. Atekeki. Mbongo ya melior atika na mbetu, mengo ebima carrément, natindela ye na RDC na mbetu, ekenda wapi? Luba likama mbongo zala vérité. Akuluba te. Mbongo ayibisi ngai, mbongo ye. Cher papa bokilo. Ntango ye ayebisi nga akamati micro poni wana atekiti lutumba, ngapi nalobaki ngapi napesa lutumba mbongo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.